ya solo balandi so na biso e nyonso e ya rte tropicana ekomintango na bino oyo tolandaka misso ladcurte pesamaaa oyoybinodo mwanga lungula str a rttropicana mbote na bino nyonso pe boyebolamo naiso oyo lokola tosololaki la, to la fois passé tozali kokoba lelo na kadi ya émissio oyo la découverte na chef coutimier oyo ya bakwa chimuna oyo mulamba mukoma Qu'on l'en concorde d'au-dehors. D'au-dehors, on a été au l'autre au lobe. La liste sous ma caméra baluba. Autre, c'est ça qui la fois passait. Et plus précisément, toko okay. calé, on a au isolé kin Et baluba, au kin doki en général. Pour toi, il sosola Boni, boni, prends dengue ni ni. Et ça, les macaques. Bonsoir encore. Bonsoir, maman journaliste. Toi, c'est pour les sous comment on a eu les sous qu'on a envoyé le lundi à la dernière Ok, merci beaucoup, maman. Ah. narapele uh, muke na baauditeur yeah, mulamba mukoma kolonkongo mm. alors dode pour les intimes mm. ok mpo nandenge mama alobela ngo mm, okay. <laughs> fale kobengango namunokamboka namunokamboka obenga ngo nandenge ya balubakini yasolo yeah, <laughs> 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 bongo chefe okopesa dabor baluba nyonso oyo balubanyonso yabakwa chimuna pesa nalobango mbote lokola bamoni yowana ok nasepele mingi namalobaapes ingamama journaliste açgééalaaonsaukihas aikuaaadiuu mluwa bankamba utiditokle okay. dinela okay. bonso okay. okay. buenoyuauuamba mukoma nkolonkonko chefde groupement wabauatshiua moteritware wa kazumba secter wa kafuba mukasai central eyo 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 kami baluba nyonso eyo donc toyebisi bino mpe mbotembote mbote makasi mingi nzambe apambola bino donc chef lafopase ntango tosololaki na yo olobaki ete baluba bazali kitami ya mwana oyo roren de saba abotaki na salomo etcqe ozali ozali kondingisa yango ke eza bongo to olobaki kaka mpo na koamise galerie obien ezali solo mpenza oko konfirme biso ki baluba baza kindami ya salomo na renede saba mama ya solo ya solo naza yebisi yo vérité hmm. soki moto ayebisi yo ndenge mosusu ayebi na ye te baluba bauti na renede saba renedes saba akendaki kovizite salomo ntango akeki kuna bavandi na salomo salomo azwiye bavandibavandi bavandi, na retour ye azalki na ye koyeba likambo te mezuka nde nakosakana wana zemi ekotaki ntango aye avandi na mobali na ye zemi ekoti ntango aboti mobali atali mpenza mwana différe na bana na ye nyonso atuni mama aloba vérité rende saba alobi vérité alebalongoli ye yango nde akitaki akitaki ayei kosinstale na bana na ye quelqe part na nzela wana nde baluba babimidailerje pe vousrapeler lhistire ndenge tolobaka yango la fois dernière azalki deja na uh, bana na ye mibalebana ya liboso nde ayei kobota mwana wana na bana wana ya rene de saba nde omoni baluba oyo oza koyoka baluba kate dsao balo baloba baluba, baluba kate cetàdire baluba ya katangabauti mm. uh, na, na, na rene de saba Ah oui effectivement. Ah, Salomon mm. Maintenant eh, Baluba Oyo Bakitiboyé ndebakitania makila pensa ya roi Salomon. Yangonde bakitaki mutwana mwana wana yeko Botabana naimi bale mwana moko ayeko yeko Saint-Salain na rivière Lubilangi. bazolo ba Baluba mwana msusu ayeko Saint-Salain na rivière Luluwa oyu, bazolo ba bapemba cetàdire mwana moko komonee mukwanga oyo msusu mupemba mupemba ake kosainstale na luluwa mukwanga na lubilange ses pourqui mona kuna balobaka balulua bena luluwa parceque bakende kovanda obore ya riviere luluwa oyo bavandi koto oyo babengi bango bakwanga don bana tata moko mama moko la reine de Saba donc qui t'a mis il y a moi la reine de Saba le de chef walobi na na Salomon bon ce chef ce so qui totallement très bien so -er. c'est yeah. que origine à Baluba ils allés origine à Dterre parce qu'il il y a adultère il y a dit c'est-à-dire ekobo au ouais. reine de Saba Azaraki déjà c'est à abala qui Azaki moi c'est à m ndenge nini sikoyo bino baluba botelemelaka ekobo yango tokolinga oy explike biso prenome na tiba oycibindi omomaoyu bino bouta e bo e oh, na ekobo me lelo sikoyo baluba bake kotia enini bakutimiwana kotelemela ekobo okoki koexplike biso yangoatibanakoexplike boye nde tolobi ke baluba bazali descendat ya roi salomo roi salomo soki o consulté la bible okomonake Uh, depuis le commencement tobanda na patriarche abraham abrahama azaki na mwasi e na ye sara ntango bavandi baboti te sara apesi ye ordre zwa servante na ngai to koka kozwa héritier mpo biloko na biso kiotikala bongo te abrahama andimi azwi sara e azwi agar donc servante ya sara baboti maintenant par la suite ntango baange bayei ko visite Sarah, la pêcheuse promesse, Sarah a bâti. Donc, il fallait maintenant, beaucoup de... Puisqu'Abraham, c'est le chef qui Beaucoup de gens, il fallait qu'il y ait quelqu'un qui soit plus libre. Ishmaël. Or, il e, y Isaac. Donc, Maman, je vous dis, il faut que vous ayez l'autorisation contre la volonté de Dieu. Si vous n'avez pas l'acca, vous n'avez pas la patience d'être autorisé. Vous me na mwana nayo ayakokoma mokunzi ya mwana na nai mei nagetatorise osi olongola mwasi wana na mwana na ye balongoli po ismael eh, nani isak atikala kozwa pouvir ya, ya papanani eh, eh, azwi yango ye ntango atikali na bokonzi ava nde mourir akufimisu olia azungisa isusu bokonzi na mwana ya liboso alobi naye kende olukelanga jbie oya koboma napesi yo bokunzi mama alobi naei re nay uh, akee koluka nyama na zamba soki ayebakopesiye pouvroabongi ao azw pouve ya, ya untangoul aye asilikimlonne epanɔk epa epa kuna

nde ayei kolunga epai noko na basi nai mibale mm. eza lisolo nde tolandela te na ngo avol dozo s'installer ayei kosinstalle mwasi ya liboso mpe aboti ya mibale oyo azaki kolinga makasi aboti te siko eh, ko autoriser ye mpe lisusu zwa eh, servante na nga azwi servante ya première femme

soko okiti wana mukemukemuke muke, ti okómi na david azaki na basi ebele oyo okoma na salomo azaki na basi ebele cet pourkui na baluba baza bala basi ebele mai moi mwasi azwa ini dexièmemwasi euh, muba, eh, azwa mubali mibali mibale te mwasi aza toujours autorisé ya kozala na mubali moko Me, mubali azali autorize ya kozala na autant de femme culve mai ce net pas ke na baluba baza ko autorise impidicité no sok olingi mwasi bal amaye ce ye nada wasi akoki kokamata mibali mibala ême soktotali na bible david ye moko azakiri and ilaomi limpidicité avec eh, moi si euh, capitaine, à capitaine Naye allez Zambe a frappé hein soko tangi ba somme belé o yo David Azole c'est parce qu'il avait commis l'impudicité mais comme il était lui a finir par coseng pardonne Zambe Zambe a dimelier baluba mi bali toza autoriser au rotambula pamba pamba té netindenga na zangu fumu le contact sexuel non protégé c'est prohibé mais protéger mais il y a moins mais il

shefu eh, yango euti eh, wapi o, eh, likambo wana ya boshefu kitumia abrahamu euti eh, wapi parske toyebi ete ntango zambe aponi abrahamu alongoli ye na, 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 na bikolo na ye alongoli ye na fami na ye akei na ye na ekolo kotia ye, koti, ye place alingaki bongokishefu kutumia yango azwelaki wapi mai le pouvoir kutumia sejkdon esika bato bazala kakonfondre nde yango wanamama Le pouvoir coutumier. gouverneur, président de la République, ministre, c'est l'organisation humaine. Il va s'organiser le Mais le pouvoir coutumier, c'est le Dieu créateur lui-même. Quand il a créé l'homme, il a responsabilité, il a pouvoir. le pouvoir coutumier. C'est ce moko qui a investi le pouvoir coutumier. Et pouvoir le pouvoir coutumier. pouvoir mwana ye kopesana mwana na ye nakote na biso bapatriarkat tres bien eh, chefe eh, mingi mpo e, na likambo wana tokɔtelango mpenza mingimingi te mai toyebi ke nzambe pouvoir coutimie seki euti na koutime pouvoire ya nzambe euti mpo balobi yango deja koutime cestàdire ezali pouvoire oyo ezali kozala reji na bakutime koutime ezali babiloko oyo bato nde basali tandike nzambe azali na mobeko na ye lw ba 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 na bango, rejir, bango, zambe aponaka, zambe ye oyo eregistraka bato oyo aponi nde dérence wana pour e di ba baaia niniyaoe aa aiiandeno za aponazae azwkalw na ye nde ai nde rnce ezali wana yango komona badiférence ezali katikati ya pouvoir koutime na pouviro kouta epa na nzambe parceke okomona biloko mibale pouvoir outue okomona ke if koenvokaka nzambe na bakoko e pouvir hey ya nzambe ifa koenvoke kaka nzambempo nzambe aboya kosangisa banzambe b mama prédikation ozawa nango wana eza prédicatio baolo a baolo ya mindele ah, ya mindele ntango ayaka nzambe mm. aza na programe na ye mpo mm. na bamindo pona na batu nyonso me ntango ye akuti mtu mwindu ayebi nzambe amoni ke pouvoire baza pouvoir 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 na ngo po eza pouvoir naturele eza pouvoire ya nzambe donc pour bien renye alukaki a anéantir pouvoir ya nzambe oyo ezaki na bato mwindo mpo ye akoka w ayeaki kokolonizeilfallei sherche aconfise un certaine force po, po na komatela bango

Malheureusement, mm. il y a une intronisation. Mm. Il y a une intronisation sur pouvoir. Mm. Mais ce que vous bien, bien, mm. hein? c'est toujours zetewana qu'il utilisé. Et de la même manière, même Tango, mm. même Tango, mm. même, même Tango, Eli. ntango mm. akutanaka na ba 4 50 profète de baale mm. balobi mpo tondimake ki yo le vrai profète tokosala etumbelo motu atya motɔ te abondela nzambe nzambe akitisa motɔ biloko ya ndenge wana mm. nzete wana oyo biso baluba to et puis soko otali na bikolo mususu baitilizaka nzete wana te Kabi no baluba kaka biso baluba et et puis balubaei lelo soki otuni un vrai musulman oyo akendaka na fɛte ya tabes, tabaski mpo bamisrma batikali kosalela likambo wana likambwana mukolo nzambe y mpo ba bamizrma balobi mwana o uh... ba pesa ki offrande na abraham ismaël le fils aîné donc ko banda mukolo wana ina inane abraham aselebraka fɛti wana na bamislema bayabenga yango tabaski ti lelo banda mokolo wana ina ne après basaleli yango ti lelo bamislema oyo bakendaka kuna bamonaka bamislema basalelekakake sika abrahama asalaka wana baitilizakaka nzete wana ya lukwanga oyo biso baloba toitilizaka alo tango mondele aye aremarke biloko wana alobi biloko oyo batoo bazwi yango wapi donc biloko eza ineorce Maintenant qu'on a bien, il faut que les que ce qu'on sait, Il faut se retirer. Donc on retire. la Force ya, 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 banfumu. De façon que bati un peu faible pour y'a Après ces différences entre pouvoir religieux, n'a pouvoir ya Bukoko. Balobu ya Bukoko, ya Bakoko. Puisque Babounga n'a pas okomona motu mosusu <muchemotions> mêmetokomi kosimba kane boy omoni oyo ezali neti moderne neti ndenge nini basali m okoki kosimba yango te soki bapesi yo ya bukoko a ons bakoesa zoa na ekoti oyo balatisi yo soki basi balatisi yo maina uya le pouvir ya kosumba msusu ya kobakisa mpo okolata ekoti bokomoomoko wana chaque jour te ntank uh, mususu okoluka ezala 5 6 ozalaka kong no,

très bien chef nakanisi eh, place wana tokotelema mwa mokie par rapore na abrahamu parceke yo olobaki pouvoir oyo ya kotume ezali oyo ya makila bongo si sikoyo papa ya abrahamu azalaki chef nde abrahamu sikoyo azwaki chef parceke tomoni ete ntango nzambe ayi kopona abrahamu alobi ye akozala papa a oyo kaka bauti na makila na ete ya bato nyonso oyo bakondimela nzokande bino bolobiki biloko wana bamindele nde bayaki nango. na yngo nakolinga kotuna motuna mosusu ese bino bondimeli mibeko zomi oyo nzambe apesaki na moise bondimelaka bo yango eh, pourqoi pas bongo soki bondimelaka yango bongo premiere commandeman elobi nini praodzala na nzambe mosusu eh. elongo na ngai te la voilà. eh. bongo ntango sikoyo ozwi bakoko tie pambene obeni no, na teba... bakoko wana baza kondimela nzambe sisa no, rire bato bazoyeba te bankoko wana baremplace nzambe te mama soki ngai nazosala biloko bukoko, na ngai ya bukoko natelɛmi nazoloba malheureuseme nayebaki teke nakozala faci ya mitunu oyo efale nalakisa mwa foto souvenir ya intronisation na ndenge nasalaka malegre banini baza te tobandaka na ka, baani, ba toba losambo D'ailleurs, nazam même na bande cassette à intronisation nangai. Sokina yebaka ke bamituna boyetochier. Oyoki avant toute chose obandina lusamu nengo obandina ngo boy. To sambela nanu. Un passé raté lemi abondeli bondeli ya bondeli Maintenant, modérateur abandé maroba. Nous croyons que il y a une volonté qui a créé le ciel et la terre kombo na ye zambe. Sori yaza la kate Moutoua koko ki biloko nyo so et kozala te. Il est le maître suprême, toza ko co croire na existence na ye. Mais en plus de ça, nous croyons aux ancêtres, puisque bangonde batouba bota biso, même yo, maman yo zo yo zobonde, zambi, ya Abraham, zambi, ya, Isaac, pona ni no loba bongo. Et puis on lobi bongo, aza kwa ko na yote. Ako yoke le peyote, maman. Ya y a souvent une Mais dissuasion véritable. Même for on fait l'effort pour y être, n'a ni abottaga maman n'aio, n'a ni abottaga papa n'aio, n'a yo. papa na y papa n'aio. Nani dengue wana, Ba tu po observer les liens. Bisonte s'il Biso à se préparer, bisonte qu'on croit que mon toki fili kufi belate. Donc il y a kufi ya sa limitation. a l'ungina monde physique, akena en monde spirituel. Il existe. Alors tango que tu robes les laies, akoyoga. Puisque tu ba experience. expérience.

tozongi lisusu na likambo oyo ya abrahamu wana mpo esengeli baoyo nyonso balandi nyonso bazali kolanda biso bayeba kososola mpe kokomprendre malamumalamu makambo oyo ezali tuto tour ya abrahamu abrahamu nzambe moto aponaki ye mpe nzambe alobaki ete okozala kokodonk eh nini ya, ya bamultitude nzambe moto alobaki ma bakoko na bino bakoko na biso nzambe atangaki bango te epuis bible elobi ete soki moto akufi azozela jujme bakoko oyo bazozela jujmat metandike nzababrahamu nza, eh, nzambe moto aponaki ye donc wana ezali shua ya nzambe aponaki bakoko na biso te bango nyonso bakokaikaa kozwa lobiko na katikati, abraham. Nabiso, lubiko, na katikati ya abraham mme bakoko na biso esengelaki kaka bazala lobiko na katikati yakitam ya abraham oyo azali yesu masia azalaki korprsente ye, po autaiamonoyoyayesu asi abiazokande bino bahef mpo na bino bolobie soki ngai nabeleli nzambeaabraham akoyoka ngate zokde nabelelaka emkolo yonso pe namonaka baefe yo olobi obelela bakufi nzambe ya mokufi ya bakoko na yo oyo nzambe asedéklaraki na bangote, yo, ya solo, bango te nde olobi sikoyo okozwanooobeabango pe ozn n aautiaazoaeaao aye tozoabato osyobazaasoloa abazkende koluka bapouvr a epaiysoloa azwi peugooloa mama ngainaoyebisa yo te bato mwindu toza na bososoli te ya solo prenonqe motu azoya mpo na koyiba yo na ndako no na wana azoya avec objectif de tévole akuti prenzake na ndako na yo ocye bakale makasi makasimakasi makasi makasi akondima bakale makasi, makasi, makasi. Bakal, makasi wana ezala mpo azanga koyiba akobanda kopesi yo mateyi moko mama omoni awa sécirité ezalaka motu akosala likambu te ata olali boye ebongo te boa mpo na kolungola Donc pona bino mama mo enseignement ya colonisation tant monde la ya qui pona o koliser mutu mwindu mm. andukaki des termes qu'il fallait utiliser pour mutu mwindu a idée na mayele nyoso alungula kutubilo ko makasi ya bokoko to zangi nango mama je vous dis na tangu ya kala monde la za ki soki osali meme barecherche na batu mususu koloba peut être chef dodaakosanga aye aomi bazaki koya na mai akomi na mai boi bakiti bamoni ilae batali bamoni batu batalibatali ntanobana bamoni bang babanbaya bamindele baza koya hef abimi ateli bato nyonso ntango bazal komona likambo moko mwa misike ifale yakokima epai ya chef kuna nde sékirité ezaki ye atali bango soki alobi ayamba bango te omoni bato bazoya boye dekppi baseretrouve na kati ya zamba bandako elimwe bato balimwe biloko nyonso elimweo baakomona muntu ba te bakomona lisusu mutu te bamindeli batali eloko te batelemi jste bazungi ntango bazungi bakea ba ba a distance ba baluka boye baza omona bato don mpona kosoloa na bashefu mosusu ezaki pasi me bashefu msusu baza akouraje soki aye ayambi bango asololi na bango sikiyo balobi toke epaa ya muninga boka mubimba elimwe yakoa akompagnye biso mm -hmm. omoni bazwi chefaauna ba epabaluba sou... uh, bon jeparle de lhistire kue jeconais nayebi te soki bakote mosusu ezalki kosalama soki ezaki kosalama tema na, so ba na baluba jedi avec précision mm. puiske lhistware eza lelo na riviere loluwa chite moko ezali oyo eza ka kala te mm. chite mpenza bamindele baye balekimotu oh, azaki koreprésenter baluba nyonso al époqe chef kalamba baye baleki bakutani na ye bapesena rendezvous bazungi ba ya bengi banotable naboa binkeleshi bay balobi bo bomoni ndei ba tue, te baya te baya te esili l ntango bakomi koya lisusu baprendre ba ke bazaya kalamba abimisi shute na rivière shite mpenza mabanga etelemi mai baye batelemi mwan yakoleka lisusu eza te batuni oyinani bayebisi bango kalamba mama osi omona chef kalambango epa eh na biso mundele Ben, ba, Mendele Bazunga qui est pas na Bangou na Belgique, on a amené une femme blanche, une femme belge, pour na occarresser chef Kalamba. andima ma, bas solo balobili kabo likabo ya libosot euzo peceyo, une femme. Andi mi pe. Andi mi asimwasi. Mm. De a kotina mm. contact. Imaginez-vous biloko ya nengenyoana. Ezaki na ba chef ebele. Mena po mundele Mendele qu'est-ce qu'il fallait? Attention, mundele ya politique avant di alobi te ngai tokoyokana te akamati siko y mundele missionnɛre pembeni ya ya avandi awa missionɛire akaki kovanda d0 kilomètre o ngai naye na bone nouvelle boya bato baye nazoyebisa bino vérité système oyo bino bozomona oyo ezosilakala te mundele azaki koté ya période wana na ba eh, 71 combien awa toza na 20a 7 na ba76 kala te jésus revie azoya po nakoya na ye ifo li ya nzoto omela makila na ye bakamati kamw alipa na mundele asalikamw hose avec estétiqe alobilyya soko ole nzoto omelina makila na ye kantilvie akomema yokokende nalola akolelat

Nous avons beaucoup perdu avec cette prédication. En réalité, Dieu existe. En réalité, Dieu a créé. Et des richesses qui ont été créées par inspiration divine.

kuna po muntu akoma ilfau akotana corps spirituel corps physiqe corps shar, charnel ekokokende kuna te yepa, kende. Kende donc mékanisme oyo tozali na ngoboyi mamati yo okokufa sokootei mwana nayobi okoma paser lokola yo yepa akokende tokokende kakabongo don mateyawana ete conectione ne fiske mpona korashe bapouvoire na biso batu bazaki mayele la ferme que nous avons beaucoup perdu ceux qui دوسa oui. la kanabiloko ba koko na biso ya calabaza nango même les loto zali na vie heureuse ko leka même ba kabiso ya ciel oyo ezaté viens à ciel ezaté maman moko matata tata bondeli tongo po kata to ndenge nini mais ne ya moi il faut se comporter d'une façon agréable sur cette terre la vie des chers est convenable sur cette terre Et ce comme souhaité

Mm. kolo kongo wana nabotami na ngo na mama na te mm. donc eza combo ya chef moko ya kunza bakwaci mona alepore donc nazali na nalobi nakozala de nazali réincarnation ya motalongwe kunayokei ah, okay, dans le monde australe après beucuup dannée oseréincarner ou lisusu nabanokola tokamatakangu batoloni mm. omoni

Au monde na vie, la na, na vie terrestre, Tosalina a 50 ans, 60 ans, ceux qui ont commis un effort, ceux qui à 100 ans c'est rare. Mmh. Mais kuna, au cours de l'entraînement, il y a ba 200 ans, 300 ans.

oyo baza na même ngai bakobelelanga mpejour i jour lelo naokufana kei na monde asral omoni siko bana naboti baye kobelelanga mpelisusu ntango bangu baokoma lâge majeur bakomi bamfumu mwa jesuis déjà ensetre dans le monde asral vabelelinga ngai naye koserencarne na mutu susu

alobi mwasi no a mwa elizabeth akozwa zemi akobota mwana mwana wana aza éli me okopesi kombo ya jean omoni bayebisie ke seéli ma balobi apesi ekombo ya jean ntango jean, eh, jean abimi dabord zakari abimi po adotaki message alobi yo oh, opesanga message yalokuta eh, nani elizabeth aodejanamenopos olobi akobota balobi parce que tu as uni et toi wangani eh, la parole de dieu au ai titre ai la miwe timo ko mwana ko botama tangou jean botami siko babengi zacarie po pesa combo ya mwana po tang mwana botami bala mako babesi zacarie combo de son père tang babengi jean a, euh, a comme jean euh zacarie akamati bik po ko majan mungongo ebini alobi siko evenement wa ya mwana qui na temple papa Moana mwana Jean d'ailleurs qu'on préparait à venir à Jésus. Mais tala kuna na mala shika 4, Eli va revenir. Eli est revenu na combat à Jean. Na maman mususu na papa mususu. C'est ça ce qu'on appelle la réincarnation. Très bien. Mendenge je... et Eli a se réincarné na Jean.

po finaliteninimi yesu masia ayay cose encarné po biso batosenkarnaka lisusu te ye azalaki nzambe nzambe ayei kosnkarne na mutu azwi forme ya mutu mpo na kopesa biso akse siko tkendeepananzambe sikoboko wana baykosnkarnna bino po finalité ninimpo ba, na basala nini pace biso yesuyikosnkarne po arachete biso nzotoyamasumu o ete bisoozalakapacitéooma epana nzambe ldon ceai a binoomo

banini mpe bakutime mpe nini ya eh, nini eza kobalola mpe makambo oyo oh, ya bonzambe eza kobalola yango mpo na kopesa yango mpo motu na mutu azali kodefandre oyo oh, ezali yaye adefandreki oyo eza mabe donc reincarnatio wana ezali teori moko selon bible selo bakhretien ezali te po yesu masi efectiveme autaki lola ayei koseinkarne azwi nzoto po azalki nzambe azwi nzoto na biso asenkande na mutu mpo ko na kobikisa biso na masumu mpo na kolongola biso na boombo ya masumu mpo tokoma sik oyo na nzela ya oyo nyonso yakondimela akoma nalola sik oyo bakoko bakolonkoto oyo ayei kosnkarne na chef mlabaoakolokoto mpo na kosala nini pe baoyo nyonso bazya kosnkarnki mpo na misio nini kaka bbbazala kaka, kaka, kaka anteslte na kompree sikaoyo batiaki ba, cimetire wanantect bayebiki na baasr wana nde bayzo nde bandmi bakendeke tslte bandmi bakendeki na aradis yo hef yo ozaloba makambo mosusu omonike so fke yo mpe ozo ko ymama journaliste opesi ngai réiso mingi ntango otangi elie na moïse bamonaki bango est ce ke ntango bamonaki bango bazaki vivant bazaki bato bakufaki dejà kala me ntango jésus akei atelemi ake, amoni baasolola na bango c'etàdire opesi ngai a réson mpo ngai ke, nayebisi yokenakendaka nasololaka na bakoko na nga yo oboyi

acceptez seke vous acceptez ma nréalité eza baprédikation ya lokuta mondela ayaki nango mpo na koboma afrika o akoboma arika trs bieef oyo engage yo si toyebi keyesu asintanozaki zamb azaki na pour ya kosala oyo alingi ai t o banakoyebisabango bkoesapouvr lokol nzambe alingakiezai waanzae alobi oyo mabomai yoboyaobomaeaiyoyo arevele biso ezali yaye bongo shef tozongi lisusu na kati na emissio na biso yango place wana ngai nalobaki shef nakolanda baorigine ya baluba bauti na kati yadon ekobo oyo mwasi <muchas> nani selon ndenge olobaki rende saba asalaki na salomo me sikoyo yango nazozongela lisus motuna wana mpo na nini sikoyo bino baluba bokende kotelemela sikoyo nini ibawa ibindi parce bino moko bouti na tibawa Eh, na, na, chiba, chib, chibindi bauti na chibindi mpo mwasi wana azaki femme marier akeki kakobota baluba ba, ba lelo bauti na chibindi après bango bakómi kotɛlemela lisus chibindi loba likambo wanaok okay. napesa explikation mie mpo bandeko bazolanda bácomprendre ba eloko eh, mwasi akosala bakobenga ngo chibindi c'et àdire mm. une femme légitime mm. soki akeki kozwa mobali mosusu bakobenga chibingi maiena mm. chibau ezali aande mm. oyo bakosɛnga ye soki mobale mm. andimi ke nalingi mwasi na ngai malgre makambo asali ifo apesa amadebienemari sokiosi oboti mm. ata okozunga libala te mobali ya koloba no nakorécupere ye te mais mm. lokola lie eza déjà entre papa na mama lie eza bana mm. bana babotami tokosenga eloko mpo mm. tobongisa ata mobali ya arécupere mwasi te maienan aade tozosenga wana nde bakobengaka chibado ce manda... asali cibingi maintenant mm. amanda akopesa nde bakobenga cibaibinditbnayebisaka yo mukolo wanake mubali tokobengamwasi sa... tokobenga mu, <laughs> toko ye posɔ ya renaromkamwanyamaa babomi ye balongoli pɔsɔ wana pa baciawa boya kovanda mm. kaa mutu moko soka avande esili avandeli yango espace ekotikala isusu te mas mm. mobali aza bongo te mobali aza libre me mpo na kozungela mm. ndenge nini baloba baza otɛlɛmela te bango bauti bongo mm. me biso tokolanda makila mm. tozali makila ya mutu wana ya mubali wana mm. malgre ke mama asalaki herrerɛ mm. mwana soki yo mama okii okay, kosala ekobo mwana aza na likambo mwana abotami na nzela yaekobo eh, yo nde muntu oza kondane mwana aza condané te mwana asali herrerɛ te me puiske makila na biso euti na roi salomo kuna na bayisraelite basalaka ekobo te yango baluba par rapport ya ntr ublbbáaa nayebisi yo ke, na ba ke, na, ke normaleme eh, bako te ya motuke tika mwasi e na yo okenda kosala ekobo alékar te malegre ke mibali basalaka yango epesakpuise ces pourqoi na baluba Eh, bikolo mosusu ezali soki mwasi ina oyo asali ekobo okangi ye de ebimi likambo me epai na biso nasirveyaka mwasi na nga te moluba asirveakamw soki akei kaka kosala ymoo ekangi ye ye moko akotubela ye moko akoya atala mokolo boye nasalaki boye puise ilfut ractio ezala mei na mobali soki akei kosala ractio ezalaka te

makila oyo banda nzambe akela alobi mwasi akoki kokamata mobali mosusu te kaka mobali nde akamata mwasi mosusu te <laughs> tolobi mobali akenda no, kokamata te <laughs> toteyaka ke nalobeli yango nobi mibali toteyaka bango ke bosala te mm. mene ya mwi soki asali ekosala eloko te

Eh, mwasi pardo e eh, frape mobali te omoniteke wana don bolongwai meme na kati ya baorigine ya, ya bino mpo nzambe oyo azali juste voila shef eh, tozai kokoba aza kokoba nakanisi bacomprendre explication nyonso opesi bongo tokolinga koyeba sik oyo mpo na nini na mariae ya baluba basenga kaka sosɔ a ini a balb basengasuuaa od mama ba basenga soso wana ngoki, indoki, okabula, chefu, olubi, mama, ana, yo mama bokilo oy okolambela ngai yango si, natuni po balobi soso wana eza ya kindoki ki yo mutu okokenda zando osumba susu Mm. yo mutu okolambela ngai mm. yo mutu okopesa ngai nalya mm. sikoyo kindoki yango na soso yango nakoya kocya ndenge niniamobekonezali kutimu, kutimu na biso eza koti baluba balingaka mingi soso ya lumbalumba mm. so i moluba epanayo olambi sosɔ ya chambre froide oselango swe makasi nakolia nakoboya te mesuko oke olukakamwa sɔsɔ ya mboka okati motu oche lumbalumba na kolia ngo avec apeti koleka sɔsɔ ya chambredon ezali abitude alimentare mwasi ya moluba ezala olambeli ye sɔso wana te mm. ezala olambeli ye soso wana

donsoki alobi mama nangai soki naye nalingaka primiestceeokoca kindoki na skole e eza kindoki te ezali eza notre abitude mais notre coutume interdit na mwasi kozwa mobali mosusu mm. namamama la... eh, po doceur zengo akei france nazaki na, na médecin moko azaki na, na, na mama ye mwawa mm. ya mwasi gnécologue mm. mikolo akómi dejà na, na france mm. mwasi na ngai abotaka mokolo moko na mwasi mosusu ya moluba mm. babotaka mwasi na ngai aboti na r après mwasi wana aboti mm. mwasi aboti ceteit sa première gossese ace mwana na mabele mwana azaomela te soki dotere nzenge azalaka mbele nabenge ataa na téléfoneobi kutana na mama journaliste opesa ye nsano mm. mm. bapesi mwana libele ya mama na ye mwana omela te ayoki solo acibindi kuna bapesi aboyi lokola mwasi na ngai azalaki wana bapesi libele ya mwasi na ngai a meli mm. ya mama na ye aboyi, aboyi. bapesi ya mwasi mosusu azalaki wana ameli ya mama na ye aboyiazalaki makila ya baluba mwasi makila ya baluba c0 pouce papa moluba mama molba me babotami aw na ntongo ntango amama bokilobaye bakomi mama ya mwasi Mm. apesa mwana libele mwana aboyi mm. don koko ya mwasi mm. koko ya mobali apesa mwana libele mwana aboyi mm. mabele na bango nyonso batata mwasi baye bapesi mabele mwana boyi bamama leki baye mama kulutu mwana aboi don bango mibimba mwana azomela tebid aab sikoy ah, ngai na ye ntango mm. naye docter ayebisi nga oh, tala makambo na bino ya baloba mwana aza wana

papa ya mwana ah na ya pembeni na biro ya docteur zengo no biko sale erreur temo nono akufu mm. azoboya libele ya ba mama pea ya ba papa mm. Yonin. tu es encore jeune garçon ta première femme ton premier né mm. alobi ya solo papa olo ba vérité mm. nazoaki azoaki sexuellement lek ya ya masinaï mm. donc donc incest alobi bongo ngai navandi dokteur nzengo avandi na kati ya bire ya dokteur nzengo ngai nabimi na bengi bango nyonso tala herrere eza pa ya mobali azwi leki ya mwasi na esete autorise bango nyonso balobi te ale surplace ali nabengi bangboya iyo ofutanano amande afuti amande na tali na bakoko ya kuna mpe bino bofuta amande parceue

très bien chef nakanisa eyokani ke mme mibali soki ake kosaka na mwa conseqence ekobima mwana akoyoka solo ya chibindi ya papa na ye kuna na kati na mabele bongo chef tokolinga koloba sikoyo likambo mpona likambo ya kindoki ya baluba toyoki ke baluba bazalka na kindoki moko komona yango ekambongo kindoki o ozalka yaontière te mosala uh, ango koyibaka bagorge ya bana bato omona kaka oyo motu auti maternité kuna oyo aza na gorge te omema epa mama moluba moko boye akende kos azongisae idoiyoutk kaka na israel kuna na pouvir wana israel nde yango eutaka to ndenge nini likambo wana mama ea boye

omona batyioko ná baluba biloko ya ndenge wana mm. donc ceteit à laide de la, la sourcellerie ke mfumu akoutilize bamékanisme ki mpeu protéger son village mei likambo wana ya ndoki oyo bakómi kopesa bana ya bato mm. ya babeniei na klase ekómaki ndenge nini mondela ayaki kobebisa makambo ebele ayo epa na biso mama journaliste mm. ozamona nabɛtelaka yo lisolo quelque part. Mm. Mondele, quand il est arrivé, il a trouvé que les chefs coutumiers sont très forts. Mm. Donc, ça, bah, il euh, protéger la population. Donc, malgré que les États-Unis n'ont pas de culture, ceux qui ont utilisé le terme nabiso, à l'époque, dans le monde moderne, on peut se développer de plus que la France avec la sorcellerie.

mondele atele na kati ya biso alobi nako jouer na situation oyo ndenge nini akamatije alobi akuti mutu na pouvoir. ya liboso aye kopesa conditio apesi condition alobi mpo ozala chef reconi ifo ozwa pe mukanda na leta yo okuti na village na nga nawa kuza oye kotelema na nga lisusu Ya ozwa mukanda omoni na nazwi mukanda mokanda yei koleka sikoyo pouvoir oyo bapesi ina na moka na ngai Bo mm. chef oyo azana na mikanda ya letat te aza neti konsidéré chef te mm. bienke bataliki ke vilage na ye yango yo bat na ye yangoo mesok oza na mikanda ya leta te bakoloba letat aza ko rékonnete nyonso tu oza na ngo bapesi bii biloko nyonso ya pouvoir oza nango mm. ifout lisusu okenda kosenga mokanda na ministère de l' intérieur mm.

ozamona yaka baamaibakamati kmeoi bapesi yaande akoe ya mudele bakamatiloya b baesiaaayab baeimdlamianeboyatambla nayonasakana naoubat bazoyeba te aine ba naye na hmm. na ndenge mtanpapa akomi na mwomake ita nalegeou ois atindi bayebisaye aya ntango maloba yebo ekomik epa ya mundele a aimprovise oyage alukeye na village aye naye awa na kisasa yaka to kende kotambula nay na kisasa ozamona kuna ayaya poshef okufaka na biloko naye nyonso naztote ilf apesa mutu yaka azoyate teaza zotope elembi anasala nini atali na nsima aza yemoko te atali ata laki naye ata laki ya chef, ata leki yya mwana na ye wana mm. eh, eh? mm. mm. eh? chef azal na bana ebelete ata puiske pouvoir ekotakaka na famille rénante la famille rénante oza yo moko te yo chef mto ndetinaaza na pouvoir boye ba grand frèid na nga baza baza na bana mm. baleki ba na nga baza baza na bana bango nyonso baza na droit mm. non seulement monfils soki monfilsi aza korépondre na bacritère nyonso ba nakosenga bango napesa mwana nanga soki bandimi ye ok bako oboyaye ozamona ma soki siko mundeli atalike aza na gaointeliet mwanaoyo nde akopesa abengi mwana nanga siko tang mosusu natikali napesi mwana ndeko obie nampesi petit frère obie napesi mwana nanga mosusus ozomona siko naamai bioko nyonsoyopapa apesaki nga napesi y biloko wana bapesakayango d f te ata oanganaaakendaoluka mwana ntole na zamba naye yakopesa yo pouvoir oyo akei koluka oyo atikali koboma meme ntango azungaki alobaki ni naza isusu na iloko yakokopesa te me pona koyebisake na bamindele baza kodéforme makomi histware esalami ndenge bango bazalobake kobenir ye est ceque papaaza aboti banad0s aboya kobenir bango d0 bango nyonso bazal na droat mei na pouvoir akopesa na banadis te

natikali nakamati pouvoir napesi na mwana ya pétit frère obia mwana y grand frère mpo mm. aza na droit esili bavandi ntango ye ayokike pouvoir napesi boye ale de akoya siko na mwana nanga maina va arécupére le mponakucréer onit est cee o wana osi opesiye akoesa pouvoir babotolakango nanko te mama ozomwona babotolakango nanko te sok zalaka babotolakango namko tang nani jacob azungaki isak azaaki na droit yakoloba iyo okosi ngai dailleurs nalobi pusana nasimbiyo nalobi voi ya jacob zoo ya esau don tia ompe alekité alobaki na iusu bongo te puise c était déjà parti sokoeoeiaouvrese ekei papa aufi oyo abimi azungi alobi alepesanga nano mama ezalaka oyo wana alobi ngai naopesa te atingami nango siko oyo lokola aza oya na pouvoir ya sango sango akoyebisa administratere mpe so edokuma kopesi yo te konfusio eye ntango konfusio eye omoni moto auti epai ya mundele mondele akopesa ye pe mwa mbongo mpo ko, ah. na kosensibilize vilageazakioluaapaiolua oyo aboyi siko ntango bapesi oyo na nko oyo aza na pouvoir ntango mosusu akoluka naoboma omoni sikoyo nga mpenaza hef voisi alobi yaka yo oza na eleko te doume ya mundele eza no, ah, na eloko te pouvore nyonso eza nalegi a wana aobomayo pekamatab nabakisili omoni mpe mosusu yi abaisi etikali onfusio mm. oyo sikoy tozopesie force ya kopesa mm. ya mboka na ye te mm. sikoyo ya nyonso ezaki epai ya, ya papaazaa eoo oyo mondele apesie douma aza na eloko te aintena si, yeah. mm. oyo kuna nde aza na pouvor siko ntango omona ntango mosusu asiliki asélge na mboka omonike akii na pouvoroyo atikali na eloko te siko ntango akenda ovandaakuna alobi siko mena naosakana na bangozamona mpo nakoambe banani bazo okoteleye ntano mosusu owanaye akomi epaa na soda apesiyembongo akoteli ye akeepaa ameramenalieaeti alobi batuoyo ba, oh, nyonso bakoteli ye jevei litravaler mm.

na pouvoir ya nzambenaouv ya namaouvaakania papa okotala boy bake banzeteezali banini baise boyomonite bureau na papaomoni pena ndenge avandionay anaonaaananaaadnaion mundengeo dnaio muk otali adiance mutu azali aiace ozamonayetomonie na Nous sommes toi et, de et que, ah, la ah, la voilà, voilà, hum. c'est ça. Macanisi canis on canisi, au moins ils une distance de 2000 km. kilomètres. Hum. aussi au Coma, par exemple, en France. On, dans autres, on la France, au tel au moins la France. Mais ce qu'on France au Mais la sorcellerie, la sorcellerie maintenant c'est quoi Les pouvoirs que tu au niveau développés, donc tu es mziri à Koloba, à de France. obimiya bozambeya biso si oyoao ya ngai dontoye zamzir maintenant obimi na nzoto na, hmm. hmm. si, okay, na yo physique oyo hmm. siko ndenge tovandi ata biso ndenge tovandi boye hmm. ozwika volonté obimi mai nga nazamonao wana yoobimi is obimi mama nde tosolola boye obimi okei na biroau i na papa oyebisiy ye maamboamoni yo peboye bosololina mm. Bo naminte moo papa azamonayo na bireau na int moko gaana osolola nayo mm. ozamona sio mm. ese pouvr ainteant efi oaanini e, e, pi sorcier amir aomi mwasi aoooma mwasi denge omoni na bibleneaiuneele pour aib aemabiandimi nawenayakwei naye nazwi masuba naye wana nakeinanaeoepouiean na keye, keye, osala, <laughs> <Se purukwa memi laughs> batu bota aeoboyakuteni ba e, e, e na mutu mm. na nzela oyebi te pise na famii tokosala mwasi basali kosalaabaayaza naye masi te mama mukolo ya kati ya fami nayo bien papa mukolo ya kati ya fami nayo okomi wana ozwiy bosakani na ye ali ozi bazwi masoba naye no wana baye basaliikambo oyo baliniosalafakosala no, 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 ba no, ndeni tozungelelisolo mm. omemanga mosike pa na biso nakalebo na batu balandanga nakananga soki e, radio ekoaa kunbau ba o baza na kisaswa bayebi mundel moo ama nakaleb undamaalea aw batie andi oyebi mundel nambon ebele omi kosumba iama ebele bisobataiaza wana elookote batu yonse bakomi kolula mundele undele siko kamutu mokazaki ka implsif kamwasi mokosokotalisalité tusa tusa tobaluli yango akomi yine trés joli tobaluli egdakomi ine jeune fille kitoko propre baye na mutuka mutuka ekufika leke part

ombandiketije préfére nakoma o moyen te naka ben alaatabo mpenza oyabaibafabrike kofabriqe avandi apesi ye mai akoti ye na toilette naye aoai aesi bileib ae abeondele wana azaki na wese na ye siko lokola azaki na mwasi

abengi motane afungoli porte apesi yakendoko vidé po mwasi naye aya peko utilise mm. tango asilisi azungi akota nacambre mawa atali kamwa mwasi kazalakanamboka waanayamikolo nyonsoazormeay mm. azungi forme naye e. habituel iyo aeyekosalanin <laughs> kaiesangambononeabitaabei ah. mm. motatenacambre ee yo, yoyoyo babengi mwasi abimi yo aoye kosalani <laughs> nang... <laughs> na <laughs> yo azwinga butumubimba apesa nambongoapesambongon mundele alubi mwasi nakutane naye butumubimba <siyambriweza> ye balobime yo ambsaakokanga <laughs> ete bino bomonakina poko mwasi navandakinaye aw mwasi wanadelalina même tan natelemina mboa mwasiwanandenatiki nambeto mesiko nde nazozunga boyindegeni azwa valise naye bagoupe électrogène babiloko nyonso azaki nango etikalawanatilelaia Et mm. don c'es pour dire e wwana ezakie umu lokola balongoli ye nanko na politikue ya bamundele bacrée onfusio ye akei siko omoni bokamubimba bayokela ye te bakomi koyekela oyaye auti na mundele omoni te mundele awapesa yo nini aku o a influence aye na mungu ebele apesiyo okabeli bamama basaabeli omoni bango nyon nyonso nzembu kaka epa nayo mutu aza na pouvoir atikali mupanzi sikoy alobi nao travalye bangu bino ka e pa ya mfumu na ntongo ya akosedéise aitnan lle akominde okola bana na bino ndoki, wana. Ah, ndoki chef wana chef wana mm. esika bundoki ya benie na nzela euta nde naza yebisa yo mm. siko aye kosakana na bana bazosakana boye mbala moko bamoni mbila ekoinanzt omoni bana tano bazosakana bbae kowelela do ya aweleli azwi nyonso na maboo aalamai apesibanawbal baobandok ozomona maina siko ya akoforme na bang na kindoki original o yazanango t akopesa bango siko initiative ya desrucio apesi mwana ya caméraman tolingi tobomaradio Hmm. bapesi mwana ya caméra maine bapesi mwana ya méteur encene bapesi mana e na butu yo opesanga camera ya papa nayo bakamati camera batingi ozo mona yo papa nayo asalaka boye sala boye basali yo papa na yo asalaa boy siko bana wana batikale na pouvoir wana ya malédiction donc bayebiti na ya kosalela ngo bulamu te c est une force hmm. mais mpo na kosalela bulamu na force wana bayebi te mas mosusu akososola esali po ese esalama sokibalubabazolananga na chikapa na, a na, na, eh, nani b kampengele fil si moko azali fille si de chambre ya mama moko mama akangidiama yamboka mubimba wana mama wana motu akangakango avandakanangunena kindoki, na kindoki. Mm. siko fi wana azali fi na ye ya chambrebino bah boyebike mama wanamt kanga, kanga. Eh? boyebi yango ki akangainobaeeffectivement tozaka na nten tosalaka bacérémoni tozaka na ntem ntano mosusu okoyeba ba te Mais mezaa bacérémoni ya délivrance sala ka pona ko détruire ba esprit ya ndenge wana nazoyebise na ndenge bayaki ko découvrire chef ya ayazaki naye koyeba teke makambo na mboka na ye ba kangi boye mususu, Bana sakana. Mwana wana afingie afingetl yaya na yo pamba eloko pamba tala gra frède na ngai mwoto boiboo boi. mwana wana ndoki natongo alobi na gra frèd naye tala kita na ma yao omonisokokomisika batu bakatisaka wana kitamomuke sala luyani luyaya cetàdie ok eh? oke okay, ozi bizeluzelu oe natam mm. otamie mm. alobi naye kende wana osali ookanga diama mwana akei boyabeta boy bu libanga t kara etelemi mm.

balobi mama awangani alishefa alobi oleki nga makasi alibabengi batu ba nyonso boya bovanda alibasaleli bukoko papapa esili bakamati dama nyonso wana basopi boka wana diama ebima ebele naka mpengele donk batu bayi kotonga bakangu suku ubimi ezaki mtu wana mtu wana lelo baendebanda bayikokota ebele ooyaiamaymama wana ya solo balandi na biso nyonso ya radio telé environnement conservation de la nature bino bao bobande kolanda biso na bokebi mpenza boyebike na etando ngonga ezali ngonga ngonga oyo epesamelaki mpo na biso mpo na émission ya lelo ekómi na nsuka ma kasi boyebake chef makambo oyo nyonso aza na yango bosenga koloba akokontinue bokomona ye lisusu akoya awa mpo makambo nyonso oyo abongisaki mpo ete ayeba kotia na disposition na bino tokokontinue donc babino nyonso bosekontene boyebake prochainement na émission oyo ezali koya tokoba na chef kaka na chef molamacolo kolo ngkoko dode mpo bokontinue koyoka makambo oyo azoloba bokoyeba ndenge nini eh, bakindoki oyo ya kotia na babenye bakindoki oyo ya kotia na batomsone euta eh, wapi na kanisi prochainement merci chef on ndingyo ndimaki le loko bongo toza kaka toza la kaka nayo to continuer nae emission prochaine parce que makambo oyo osana ngo ya koloba peuple congolais to bakinoa bazana bosenga ba comprendre to baluba ba comprendre ezali ebelengo pona lelo to sukina noana to merci ndingyo magi bongo to continuer prochainement pona sujet oyo ya kindoki lolenge aussi au ki deja ko expliquer yango to merci pe na technique oyo ba

bandeko na biso baluba ndambapembola binote na ba oyo nyonso nyonso ya ertetropicana oyo bozwaki libakuya kolanda biso na cadre ya émission oyo la découverte to remercio bino makasi ndenge bozwaki na bokebi mpo na émission oyo